il a fallu que je respecte. Il y a mis ça dans son nez. Vous voyez qu'il y a un qui parle de dans le bilangoté. Et maté qui t'a mouton pour faire qu'on a bika. Dans le bilangoté. Tonton Prince tout coup. Et on a se fallu à Montréal. Na États-Unis tout le monde qui na Tonton Prince. Tonton Prince a posé la question. Karine, na makambo ezole kana ya fali na internet. Yo pona yo okoko lobani. N'est-ce pas tonton Mambone talinga te na tala kango kutu te tonton donc je suis désolé. Avec tout le respect qui est respecté comme nginga kuna mpandi na ngati. Aisanga d'accord. Ngana yeto suka wana. Na question à posanga pour posanga. Est-ce que vous avez dit que mambo il faut que ça quelque chose. N'est-ce pas na ebina nous aller na ngote na retour na ngote. Donc, mamba fali dans quelque chose pour te kozala ande écouter tonton bossa na bona nga. Mamba ne talinga te na lwa mamba bonti. Et na vandi. Mais ko zo appel. Ya Nikita na bande konae. Oh, et tant que image je me suis dit oh, et ande mamba lokuta, ils ont des copes bossa pour na mbongo. Et tant que image on dit que non, to ko tika muta kufate. Pour lelo malgré la guerre, malgré nyoso to ça là-bas, lelo pe se fallait on pas kufi eh. Ataka na compte sa mboka te. Ngano to gagner ni. Tu dis que ezala moi des avantages pour un Congolais à représenter biso. Mais ceux qui a kufinga no peut to gagner l'autre pour to comme pe ba falite. Mbongo ya zo retrozo ngote ba contrat ne ko koma yanga na yoti. Donc on moni que ah. Donc likambo na moni que elle okuta ba osa mutu ba beba humilier ba beba sa réputation ne mate quitter ça mais quand même on a une vérité. Na peki si na malembe. Na pesi conseil. Na ye na mati na kiti na gangi. Na moni que mais bon comprendre te bon yo kate yon na yaki na mimi c'est vérité donc pour ngana ya koloba mambo na loba kan nzamba lola likolo na tambola na poto na kati sa prince so na kosi na zo problème mutu moko te ya sentir afali atombola téléphone na binga ngake Karine côté la fali Karine yoka vérité za bote ngana ya vérité makambo et pas ba Nikita po bango mo ba benga ba proposer na pe ba expliquer na ke zemi ezati. Donc on a que prochement quand tu as la robenganga Karine quand elle a fallu te le pour pas mon de baby que Karine allez à mutu na bisoté parce que bon ben benganga e bandandeni na intonali parce que eto ça makam eto lo ba makam to za kabatu na ba français na ba mayele na ba diplôme buzo ba yasima toilette bozwa biso sans yango to na ba sagesse oh Salomon sengaka on nzamba pesa ka roi Salomon sagesse. Ce qui fiston coloqué à Zoa courage à vendre dans l'émission pour le Kebiso famille a fallu te remercier Karine. Et ça par rapport à mon qui n'a memeli bango. Après ça qui peut exemple, Moutou a liga chubombeli. Ennemi na la finga ka oboyo kanate abeti mutu wana botoli mbeli. O senga merci te merci te po benga ba bongo. Yo pesi mu kongo mponga nga chubombeli. Ennemi no ya beti mutu wana. Mbele koi obiki na liwa on sait mtana ennemi no merci te on sait merci parce qu'on a dit que ah na ngana kufa malgré les ennemis na mais quand même abiki singa mais on ba fiston coloqué ba sala après on a sana on euro te ba pesa même pas 1 euro que ba benga Karine andeni côté la rafali Karine andete sur nga bona page na ndo ba na côté est victime ezaki pona ba makak la nyonso de banana boduka ba 5 nyonso ba tonda na est victime ana ba okoko défendre fali te fali au samba bazaki wana kaka ngana kokyo ku mi shafali mais ngana ofinga la fali mutu te mais quand même ko bolombo ma fali na tenya na bobota manango na loki on peut faire chier bango parce que nga Karine sans cause na est victime tande naza na commande ya poto. Donc ezaki juste pour na ba makak là. Donc pour na oloba que na côté la ki ndeko na ba na TV. Ya mo yeba le ka ki émission na TV quand même asenga nga merci. Apa wana nga le fiso no to mona nta. Charleston général aba Wario. Ngana yé. To banda na so la kala. Mais vu que mona ke ah Karine a pesi position esa position que c'est na ngate. To kate na so solo mais toi qui na problème té. Toi qui n'a problème t'es. Mais elle a moni quand même ah Karine on apporte les bisous un plus. Tu seras bien dans WhatsApp en tout cas tu ça bien. Ça va boni ya bien boni Karine ah ça va. Soit moni moi le monde à YouTube ma belle matière qui dit ah petit na mambo ni wana pour expliquer ah d'accord.
tonton presque tout ya koloba kutu te ya koloba kutu te po tonton presque akangela ngakanda kala tonton presque kolobisanga na 2019 er na ye poto na sala émission na Saint-Marc Tabou ya koloba ya ko s'excuser na batu nyonso nde er tonton presque azongeli koloba nga ko solisanga Andor solisanga te malgré na ndombo ke parce que c'est mon tonton mais Andor solisanga te faire gagner la merveille to yebana déjà monsieur lelo to bande suko sola te donc naza na problème à mutu te pe naza ta na voice mon côté ya mutu ya bato entourage la fali pour voice on dans le loin pour mutu monta skala benga Karine c'est la fali émission Karine côté la fali pour na rappeler nous toujours ngana skala côté la fali te ngana sala eloko conscience na ngamo na mona ke te benga dinsa mutu na libulu so na post na esengi mbongo te pona bikisa esengi kana bende na liboko sota dinda te oh donc pona bino nde bokomo luka kobala bozwaki de ya liboma ba wari ba komo yo tonda ba wari ba tinela mbongo na bona lia ba chino ba témoin lelo bola la bolamuki bokosa makamdo wana nyoso yaka te bomunika ki Karina komo yoka na bien na bato fali ba komo benga na koseka bo weni la ba wari bo ngi bo bela bo ma bo profiter la Chine dangeli ngama mitika mamba ba wari nazo ba wari mbozwa na vanda na la Chine na ngapo awa ngana djembela te bino en fait bino bo vivre na ba fan na ba musicien ngati ngala vivre na avec machine na trône na ngwende na Chine na mboka na Chine bino bo na ngwende te bino kemo fo djembela mo ba gauloise moko ba weran soniste ceux qui ba jibem pianiste ceux qui ba zala ba kofiet bo wela nde ba fan na ba bo sangisa nde ba tala bino ngana sangisa te bina zo fa na mutute nga à la base fondation isa je machine de so moni wario aye oui c'est parce que toza famille wario ko ya pe na brique moko mais avant wario ya akuta de la fondation donc iko ndako ese telema malgré mon pepe fondation lenga ekpe ya tata mbula kaki eninga na kaki ekpe ate po fondation eza blende ba lala te tina mutu batonga ba prince la chinois ba mona kaka ça ba na paquet mais tasko mambasala donc pour le loba que na ba sentiment na bino na ba lokuta ba jalousie mal placée je sais pas ce que les gens parce que ba chinois ba pinga rapport o lali o lamuki o sa so que mission so qui live o Karina na ba voice ba bureau fali a so qui a BBC ba voice ba bureau fali bino kana nzalo bozana na YouTube bino bozana voice ke ngana enregistrer entourage a fali o yo loba na moto yo postant o ya loba to ya o poster na nzalo bozaka nango ce que bobito beta bango poto panza bango ba ya c'est trop tard bomoni na fali moko ayebi ke na YouTube a Congo bo mwana aleki bango na ye moko yebi ke na leki bino na ye moko fali ayebi na nzamba lona kuta yebi e bongo fali mutu na mai na makila na ba wario o ba ko tala bino ba kosa bino ko benga allo Karine wana bembene ba lo bana munoko conscience na ba yebi ke ye ninja aganya bino tu ba yebi ba ya to ko kosa ba banda lo ti lo bi conscience to kosa te oh na binemi na ngoko kosa le nemi na na mobali no lala na ye mobali na bi ke Karine aleki mwasi nanga ozano youtuber so zape youtuber yeba ke na momino ayebi ke Karine aleki jona nga na succès na YouTube aleki na makam okoko yebi sote po libala eki okufa ona ni bali na bino ba yebi ba makamu na bino so okoko yebi sa no déportation na lobby en monde na linga Karine tala ke te za ko linga ngate yaka ko reconnaître parce que ça vérité na si sa bino ka tembe mutu a lobby ana ba voice nga na enregistrer ba bureau fali bimi sa sala na ngo live tondi ma nga mo elombe na lobby mama YouTube nga ye yo Karine Mokonzi la baronne na autorisé yo bimi sa voix na nga na enregistrer bureau fali entourage a fali po bureau tom suna lingala et sona mabe on enregistrer entourage a fali nani na ko enregistrer o benga nga tinda nga mutabenga nga ta batu na enregistre Nikita na leki na ya moyibi famille ya miyibi na enregistre oui pour se na enregistre bango te benge ba leka benge ba wangana bande ya ko wangana to tikala benge te to yebi ete bo benga ngate ba vona mine comme na téléphone na ndeni makambo ngana loba na suka apuchu loba le même langage po bolaka nga ba sac na boyi na ngana ba 500 bolaka ke nga puchu ti lobo pesa ete yepe kizenga côté na makala abima zo logo te en voulant trop gagner tu risques de tout perdre
a perdra nyonso balali na cachon okomi lokola kizengi okomozonga fali pardon nana leki niki oh me banda kala bayebisaki oyo eza bongo oboyaki kondima yo lingi kaka obeta tu kaola na soda po comprendre ke yaki mabe soki olingi okosa likambo koselano Karine Mokonzi comme d'habitude nga na autorise bino mais bokoselaka bato mosusu te mpo baproche afali wana baa bamarie bana basi na bango baa na bana na bango babe na mibali na bango opa kobengeke ndeni bino bobengaki Karine wana nzoto enregistre bino omoni esali déjà bien te mpo oluka banda sikoyo kosexplike na tikala obenga Karine te nga na Karine tosoloka bien boyo opia bato bavertige akomokanisa napesaka Karine bonjour après tolobaka nini enregistre nga esu nalobaki nini nga moko yeyo yo mabe bobengela nga bawario je crois ke bazao ata soki wario aza moko amemela bafrère na baseur mosusu sango nga Karine Mokonzi enregistrement nano na enregistre ata entourage afali moko te parce que tozaka mpe na masolo tobetaka na bango te nga soki naosala tonton mpe tosololaka rien avoir na makambo afali toza na makambo na biso mosusu oyo kutu donkiko tosololaka sans kongo afali ya fiston koloke nanu tobetane masolo afali te ke Karine sala émission loba boye te nga naza fi ya bajar wana te batina nga loba boye te nga nayaka oloba makambo oyo nga moko na vandi na tali makambo on dirait muto okosa te yo oloba vérité naye na soutenir yo oloba vérité o azokosa na ye mpe na biya ya tika lokuta nga aza bongo nga bamanipula nga te soki babandaki komanipule nga tant sous le lombe na poto te pour na pesa bino déjà histoire na que non ya poto mise na ndo travail na wata na exaki na OK poto exanga de que Karine okoma te c'est ce qu'on a yo kelaki ce na ki manipuler na yo kele nga manipuler nga tilo na zana ki sasa mais na yo kelete même si nga na ke poto lelo na poto poti ka kozo ba vertige makasi ya kokosa makambo ko créer makambo non nga bokosela nga na mikaba mbeka mais poti ko lokosela batu misusu bango ba bangai te boti kokosela bango bon tant que vous évitez de créer un problème na ba foyer na bango bo bilisa bango ba moins sérieux na ba belle famille na bango te ngande na mikabambe kangande na bima déjà na sérieux te John n'a pas obika na ki sérieux te na ki nduma na ki mona mabe na ki nyonso yo biye pe katu zana e kalingi nga bongo siko to senet ndeni na point wana o seke boko c'est la kanga botika ba tonton batu botika ba proche afali botika entourage afali va na kimia boko c'est la maman mobimisi ba voice ce na ba voice no na bimisa nga mona ko confirmer ya bango eza na mote ya bango ezate nga na voice na bango te nga na zana Fabrigas maestro que je salue bino ke sikuna na ndose kamikonyonso na zaka wana ba makakla detanya mabedi baba ndoyona na lobby saka bango te kuna kutu bando mona nganzambe na lobby nga mo ka sebe ba vani nesi maestro avanda te ota repi ote ba televisie kuna mais aucun jour dans vanda boy na ya journaliste na lingiote ya orchestre na biso na lingite non sangoti mais quand on a dit que oh non c'est clair on dirait flou pour na image ya maestro parce que na saka na ye sur les noms na leki na biki babika ke tanya na ile ngobelo wa baluba maman image bon le bani nani ba journaliste ba ke pas on dirait bon to soana on dirait et sopa donc yes ko itanke leader na nga il faut pas binga kika ke Karine oto zala défendre yo mabe umoni so zo sana misi ya bongo ayaki a défendre yo mabe pour dans la minute on a pona image à Fabrigas na solisa yi parce que to kota ni place moko ba bi ke bino nyoso ba Fabrigas na tali nenga oyela nga ba bonjour boso na bondima eso pa fa bonjour le roi be ba mba kaso ici ba mona kona musika lenga ko ondimika bonjour no alati yo atinga no na lipeka natinga mabongo tebanite tout ça va camarade te donc nandima bonjour na ye ko solo na pona image ya maestro donc nanzimi ko tuke muto na lobisake te muto bo meno ka to kuta ni place mo mukilieza baby ke yake na bare pa famille Karine pas sala na fa ba ta réaction oyelinga bonjour donc o so pas leader te malgré leader azate et tant que dans esprit bonjour Nico Nico no ye ba repte non na ye mo za vertige que donc tu sais maintenant quand on va pour moi na créer kaka tellement il a bonjour na créer les solo pour bateau bazana bazanga les solo mima donc au pire occasion de
Oh, papa la bazarawana asaki l'autre mais allô maestro Karina zaki ana ba journaliste ba ki ba ba swani mabe ba petit ba faux petit ba swani ba finganya na ba miso ba ki plein na matanga sali faux no peso occasion arati no occasion no peso allô maestro te ba petit ba défendre ba zaki ba balit Karina na fiana ki lu mabelo kwa ba lu ba zaki ya kam ba sololi bon donc na muto amemi solo leader okamo ba solo li yazo mais ba solo la gaz ba solo bien après muto balinga yo ke marka ke loko ke ba yo kana de yo zo conforme ton deni maestro ba solo bien OK maestro ba tag modèle Karina tinda ngana tem sa mono ba kiti ako société atunyo pe ma parole position ngana yo ke ndrenga bi par rapport image ngana kona wenge tina sam non que perdre te ngaba wana ba benge wana non ko pesa ba li solo te abenga ke ate basoli mabe babambali ba mapapa wakutu bangi bakunda to kaboli ba mote no peso angote pona image ya leader ye foso ba benge mama ba benga ka Karina kare image babatelaka donc pour moment on ta téléminé tatanga nde na téléma c'est grâce à la Chine na makasi na nga mona ki Karim Mokonzi na nga na kitoko na nga na kibomwasi na nga na nge pena ko kata musuko nyata poto te na lobaka likambo poto poto ngo kanisa ngo ninyo tutela ngo tolo na tutela ngo tolo ko ezaki rêve na nga ekokisama yo so mona poto lipapo mona ngo lipa wana kana yo nga pola poto danger fona tutela ngo ka tolo bandala otile 30 pona nga sentiment na nga donc pona ko loba que ya penza conseil bo finga ba musicien mto peksa na zate clasher musicien bo ma kuna sala soki nini mais bo tika ba entourage na bango bo binisa bango na makambu oyo parce que ba musicien na to sepela na bango otaliki be fallait te chemise mo adol se gabana ya bien yo bi mtaki memba wa kote gabana po sombo o fali mo ka di hotel mais pas comme ça le wa kota gabana ana tante il faut profiter répéter donc il faut mutum so zalana ki o salon mbango siko mutabongo akimemba mutom suko zoni yo finga c'est pas aya longwe pembeni ya fali yo zanata ya kotika bana na bino na bazanga batata bobota ozanata wana muto otikela mwana yo sala service wana ozanata wana te siko yeso za pembeni ya fali azo empêcher na nini po azala te azala wana te azo place na ote yo pozo gagner loko te alors mona na kwena ye so yo musana ezako pangusa fali makolo pangusa o pe na tourne fa lembola manzaka fali ya makolo ye pe na tourne ya lemboli o pe na tourne yende fa yo kanga etire ta pantalon aya kangi o pa na tourne yende fa tombo alipeka chastika che o pa na ciseau na peni yende fa cha kwa lumumba kata mutu na mutasa musala na ye yango nyoso esa fali po yanto mona ka fali akati mandefu to monika bua kishe bisoka fali ya lati kitoko bogos yo bi mtakanga elase yo bi mtakenda dimnation sana pe koma na te fali poki bongo sane di mebi mtakata ya suki wana mususu akata ki mususu ayaka chembe nza lumumba donc esenga ki mélange abatu ba wari bo funga matiso ibo yo kanga nazata na voice moko te ya proche afali ata ya katikati ya ndambu ezate nazata na wote parce que muta fali moko peta benga nga pa sanga Karim kendo lo bobe Karim côté la fali te na répéter toujours langage na ba Karim na côté la fali ngana côté la fali te pour cela côté la fali so batinda kinga na côté quand fallait ya poto media bo na ngana photo media bo na ke zo pe de la part na ngapona ngana ba ko ya musala ko butini ngapona sala ka ko felete ngana sala ka ko felete nga osololi la chose to c'est ma solo c'est la chose eza non on a ba numéro dans ngate la Chine botela ba numéro wana ba commentaire ba numéro na nga ya France na Belgique non on wana te donc banda lelo so ba yeli bino likambo lokuta bolo mapena batute boko c'est la Karine boko c'est la fali boko c'est la faire boko c'est la batu ya batute pour ba misien te ba entourage fali to mona ba na podium te ba oyembela biso te bino ba wario boko ba wario pour na entourage fali te bino ba wario pour na fali